Bonjour, bonsoir, ezodépendre na l'heure oyo bozolanda biso partout na monde entier. Merci na bino baye bozwi vraiment te ya kolanda Bongani ya Média. Donc merci na baabonné na biso tout, hein. Bozalaka wana toujours mpona kozwaka bainformation na bino oyo Tania Mboyo, aigle jaune de la presse congolaise, amesana kopesela bino. Donc mingi mingi le clan de star tolobelaka vie ya baartiste, surtout na bino baye botika mboka mwa kala, boyeba baévolution ya baartiste na bino congolais ou congolaise, mingi mingi mpenza na vie nanga Claude Lukeba Kweno. Donc le clan de star yango ebandi, hein. Donc eza kaka likambo ke site eza moko Bongani ya Média. Donc bosabonner massivement pour me soutenir, hein. Bosabonner massivement pour me soutenir, hein, tous mes fanatiques. Donc nasengi vraiment bosabonner trop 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 na Bongani ya Média. Donc na Bongani ya Média nde bokozwa ba vraie information ya baartiste na bino, hein. Donc chez moi, l'aigle jaune de la presse congolaise, lelo ntango yango yambeli bino une actrice oyo asepesaka bino na bandako na bino. Je pense que bato bayebi, bayebi, baoyo mpe bayebi te bazoyeba ye sikoyo. Là, je parle de Blandine Bendo. Blandine Bendo oyo asepesaka bino na bandako na bino partout na monde entier. Donc je suis avec Blandine Bendo na obetala ye masolo ya mpe ya carrière na ye et puis ya vie artistique na ye par rapport ka ya mosala na bango ndenge ezokende na journée ya mikolo ya lelo. Bonjour Blandine. Ah, bonjour Tania. Avant kobanda, napesi nano nabengaka ye mpenza la queen mada, la queen mère, mama mokonzi Fortuna, vrai chéri na Suisse, ezalaka na Genève wana, mwasi bato ya fisto la cible, fisto ya cible. Abala ye na niongo te, azwa ya ofele te, abala ya honore mpo mairie na bango ya Suisse eyebi ye. Momo chéri Pierrette Luswa, motema bato ya Lidio Bolombo, ye ane kaka na Belgique wana, Liège, mpe abetaka Chine, Belgique, Chine, Belgique na momo chéri quoi. Merci na Otania. Bendo, bato mosusu batuna babi aza nani, nkamba mwana micro boye aloba se présente. Baoyo bayebi yo te bameka mpe kozonga bacomprendre nani oyo nangi nabetani masolo ya journée ya lelo. Ah, ngai nkombo na nga Blondine Bendo, naza actrice, nazalaka actrice ya Christian Pet. Nasala bafilm ya poto, naza mpe naye kolongwa, nakoma pa Chapelet l'artiste, monsieur Kane quoi, wana mon papa, moi dadi Chapelet. Apa wana mpe nakoma sasa biloko na nga mo banjunjuni na ngai internet koka nde ezalaka. Merci Blandine Bendo, mingimingi Bendo, hein? Oui, mingi mpo nga jouaka komba Bendo, najouaka na nom na nga, najouaka na prénom na nga Blandine te, najouaka na nom na ngai. Donc mingimingi kaka Bendo. Donc Bendo, carrière na yo kanda opesi parcours na yo ya théâtre ke président Christian Petit et tout Chapelet, lelo sikoyo Bendo aotravaille na nani? Nazaka pa Chapelet. Ozalaka pa Chapelet? Ouais, malgré nakomi talaka mosala yango okosala wa bamisusu mpe basepeli nongo kotourne, mais nazaka pa Chapelet. Chapelet nde président na ngai, nakopa motu te, Chapelet nde président na ngai. Na carrière na yo, tu as fait déjà combien d'années? Ngai na théâtre nakosala déjà ba 9 ans. 9 ans? Ouais, nakomi mpe na mosala yango 9 ans. Na 9 ans, film nini oyo ebimisa Bendo, oyo vraiment poto ebenga Bendo, oyo bato na nzela batali balobi Bendo ye wana, oyo vraiment esalaki lelo Bendo akoma actrice, akoma star? Film nde na oyeba so kombo nango te. Donc wana nasalango mpa Christian Pet, nasalango mpe kala, oyeba kombo te, mais nazoloba kaka film oyo nango linete, film oyo oyo natoki kosala pa Chapelet l'artiste, totiaka yango na légende ya na site ya légende, eza raccourci, donc nzela mokuse. Donc soki obetika na légende nzela mokuse, okomona film wana, okomona Bendo na kati, nazalaki mwasi ya Pierrot. Yango mpe eza parmi bafilm oyo ebimisi yo? Ouais, tiaka na mwasi ya Pierrot. Bon, Bendo, etake actrice, etake actrice comédienne, tomeka mpe kobeta nano vie na bino baartiste comédienne. En tout cas ekomi un peu drôle na baartrice na biso ya Congo. Tomonaka baninga libanda, hein? Donc bazo évolue na bamakambo ebele parce que baza na mitema mabe te, mais na bino mitema mabe ekomi, kisi ekomi, rancune ekomi, kitembe moko boye ya makasi na mosala théâtre. Pourquoi? Ezokamwisa ngai, eza mpe na baine mosusu baza na bango très bien, ata ayebi yo te. Akojoue na yo, opesi ye nkombo na yo, azobengo na nkombo na yo sans problème. Eya mpe na misusu kaka kibongai oyo kibongai te, emoni eza ba époque. Lelo époque ekozala, exemple ekozala lelo ngai to yo ta po yo kozala actrice, toleka misusu bakoya. Eza lokola bato baya mosusu toyebaki bazoleka, hein, bazoleka, ekomi mpe mosusu toyebi lelo, lobi mpe bango mpe bakoleka, ekoma biso babendo. Na kosenga na bango kaka, faut kozala kaka gentil, faut kozala simple, mpo succès eza lokola succès koyaka mada ndeke. Eloko ozala yo osali basuccès, lobi ezala su yo te, lobi va mosusu ekoya, bato mosusu bakoya, olinga olinga te, bato balekaka kaka, mosusu bakoya. Toyebaka kala ezalaka basere na biso baesengo balipati, lelo ya su bango te. Après tomona va mosusu ekoya, lelo ya su bango te, lelo ekomi bato mosusu. Donc wana ozotanga te, oza na problème na bango. Donc so omoni kele balipati, à part balipati oyo bayaki wana, ezalaki banani? Baoyo baza sikoyo mpo bio oremplace eza banani? Faut otanga babi, faut otanga nyama na nyama na nkombo yango quoi. Ah, bacoquette sasa, joli, bayebi bakomonaka joli sasa. Est-ce que tu na Coquette, Marie-Jeanne Bololé, Coquette na joue na ye pa Christian Pet, Marie-Jeanne Bololé, Émilie, konaka Émilie Bofaya, Émilie. Donc bazaka ebele, bazaka ebele, baza en tout cas ebele, bajouera très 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 bien. Nasepelaka na bango, baexi peshanga baya na biso, basila bisau, baza ebele, baza ebele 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 ebele. Nga aza rancunière te na likambo ya motu te, na ndimaka motu, mpo lobi so nazoboya motu, lobi nga boboya ngai. Ah, c'est ça quoi. Merci Bendo. Tokoti sikoyo vraiment na mama ya likambo oyo ezalaki ya lelo. Tolobela ngo ya Dimitri Bongania, tolobela nanu bafille ya théâtre bakomi trop na bakisi, kokanga mibala bato ya poto. So mobala poto eseleka voice ke non chéri, dans une semaine ou 2 semaines nozala na kini. Eh, bamama agambela wana nde bakotya mwe, eza kaka so bakanga evanda kuna, yokamela evanda kuna, njinji embwa ezala asali solution nyonso mpo mobala bato ntongo auta poto alia amemeka poto. Kisango ekomi ya makasi bongo na ndenge nini? Ekomi mosusu mpenza bakomi tika oze kokota ndako ya nganga na foto ya motu mpo kaka bamemi poto. Mpo na ngai eza mpasi, eza mpasi na mawa, mpo ndenge Nzambe asala biso na mokili, tania moto na moto aza na mobali na ye, moto na moto aza na mobali na ye. Neti nga bayaso, mobali yango ozali na poto te, mobali nanga aza na Mbandaka, toko ozali na Lubumbashi, toko ozala na Matadi. Mais nazo regretter mpona bandeko na biso ya basi, kosukola nzoto, osukola nzoto, kosukola nzoto yango mpe bolimbisa nga, baza na ni lopango ni motuka. Biso na bango nyonso tofandaka chez les parents. Soki afutela ndako ye moko, mwa studio na ye, tomataka kaka bamoto biso nyonso. Siko ozosala nini? Mobali wana so alingaki na bolingo ya solo, yo ke kuna bakasa na lolemo, bamwasi mibali bato bakasa na lolemo, na bibali ya théâtre na basi ya théâtre, bamwasi bakasa na lolemo. Soki ala biso 3000 dollars, otie 3000 dollars, sala bino 2000, okotia 2000. Mais nazo regretter mpo bazobala kaka te, malgré na basuccès na bango, malgré mibali yango ya poto, mais bazobala bango te mpo baza sérieux te. Bamibali ya poto balobi ke bastar oyo bazalaka liboso avant bango baya, baboyaka mabala, batalaka ke bango baza bastar, moye babala eza te, atiakaki star na ye liboso. Bamibali yango babalabala. Sikoyo oyo bazalaki na un peu chance, baoyo bacomprenaki déjà vie, bango babalaki. Sikoyo epesi bango kiole, epesi bango libama, bango to bakomi kala mposa babala, ekomi mibali ya bato na bakisi, mibali ya bato bakomi et puis bamosinzo bazobetana kuna ya soma. Ata babeteli mosinzo to batonga mibala bato, tozokende pai te, toza kaka awa. Mobali yango mpe azali kaka kuna na poto. Surtout mibali yango ya poto mpe bango, ah, bazalaka na ba bango bazalaka na badivorce, kaka procès ya divorce. Mais procès ya divorce wana, ko olingo banda 2010 ti tokomi lelo na 2019, banda procès ya divorce wana, badivorce oyo basalaka na bango mpe te. Neti nga mpe naloba, mibali ya poto bosala bavideo ya mitakala wana, nga na kosala yango te, mpo naka complexe te. Naka complexe te, mpo nga nakenda poto ntongo, mpo nde ezala kaka barefulanga na zonga. Nga nakenda poto ya ntongo. Mobali mwasi esanga foto ya mutakala te. Moto abengisanga na poto noko na nga nabengaka papa chéri Lidio Bolombo, mobali ya bato ya Pierrette Luswa wana totanga. Nga naka na complexe ya moto te, naka mpe complexe te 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 te. Mibali mpe ya poto bozalaka sérieux. En tout cas bozalaka sérieux na makambo bozosala. Toyebi ke bandeko na misusu bacomédien na bacomédien misusu baza sérieux te. Bakozala mibali ata 1000 na France, kozala bango 20. Sikoyo yesaka mobali wa balo ndenge nini mpo oza moins sérieux? Misusu eza mibali ya bato te. Mobali alingi na bolingo ya solo, yo ozotala succès na succès na ngai na kobala te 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 te. Mama, tala bato ya théâtre ebele ngo nayebi babala te, babota te, mpo lobi ya moto eza mwana. Lobi tokolemba, tanya, lobi tokolemba, tokomi faible. Mwana na yo nde akobikisa, akosalisa yo. Bandeko, bozala sérieux. Bandeko nanga basi, boza basi kitoko, nalingaka bino mpe mingi. Bozwa nde vie na bino sérieux. Soki mobali alingi yo, mema na ndenge ya sérieux, komema ya ndenge te nga na star. Te, bango so mobali alingi yo, bakoma memango na ja kobaka babiloko, bake basombi biloko oyo babakaka wana. Yebi ke no ti ntango oya, ntango na kocoucher na ye, sentiment eleka makasi na kokanga ye par rapport a bakisi atie na sexe na ye, par rapport a bakisi atie na lolemo na ye, par rapport asali babiloko bisalasala na asali. Epesanga mpasi mpo bazwa bacancer utérus. Epesanga mpasi, bacancer ekomi ebele, bautérus, bacancer ekomi ebele. Biso bafille, mpo ani likolo ya bibakabaka ezobimema bato mpe na liwa. Ntango kozwa cancer utérus wana, mobali yango mpe akolanda yo lisusu te. Esili, aluki na ye moto mosusu. Mpo mibali yango bazalaka ndenge ni? Tania azalaki na yo tana wana succès te. Yo ntango succès esili, amona bendo be akomi nde na bendo. Bazala bamibali ya sika te, babandaka na so basika baya na biso. Avant kutu baya na biso. Ah, mais avant kutu baya, bazala déjà bakobanda na bayaya. Bazokaka mibali wana, bazokita, bazokita nde bazopesa bato barancune. Nde bafille bathéâtre bakoswanelaka bango, bakobundelaka bango. Kobunda, kobundela ye nini? Mpo avant alinga yo, azalaki na mobala yaya moko boye nanu, après ekokóma ya yo. Do basala bato baconfusion moko. Mibali oyo bakobundisaka bato, bakoswanisaka bato, mibali yango ya poto, nazoyeba te tana soki balingi nini. Merci, merci Bendo. Là, je vois Joël Lutula, là, aigle de la presse na kati ya Luanda, balobi Glody Eyani, hein, le jeune pato mingi mingi kaka dalongo là-bas na Luanda, hein, vient nanga Claude Lukeba Konyo, l'homme de jugement par défaut. Je suis avec Blandine Bendo oyo apesela mpe, hein, vie ya ba baactrice comédienne ya RDC, bavie bamenaka lelo oyo. Bendo, nde ndenge osalaka lo mosala na yo, c'est considéré ke boza na même relation na ancienne moko be fille moko ya théâtre. Est ce que otikela ye relation yango ou bien bocontinue kaka, ocontinue kaka molende na relation yango to osani? Na relation ya mobali? Mobali, parce que mibali yango mpe bango momélange bino, hein. Mobali yango ayebi ke asola daa na ntangi ya kati, mais ntangi ata amoni, ntangi ayambi Bendo, azwi su numéro ya Bendo. Alors komi sikoyo koswana Bendo, ayebi te ke ntangi ape na Bendo na kini ya bakati ya gt. Sikoyo ya bongo so sikoyo ocomprendre ke moto wana aojoue na biso mibale. Exemple, réaction na yo? Mingimingi kutu tani na okende na kote wana te. Mingimingi ezalaka ndeni alingaki yo, boni kovivre nika na telefone, baappel vidéo. Yango ezalaka. Asengi yo osele sikoyo yo bendako, osele bafilm bendako donc ya sexy, donc osele benda film ya porno. Soki yo boyi porno, atiki yo, ayepa Bendo, ocomprendre? Atiki yo mpo amoni yo oza kilo, akoya mpe Bendo. Soki bamoi nga mpe naza faible, alinga mpe bozoba na nga le Osali. Ntango na kosala, asu ntango alinga nga mpe oyebisaka ke naza marié, mais nato na procédé ya divorce. Olingi procédure ya divorce makasi, okutani yango trop, hein? Nakutani nango te. Modèle na bongo bakanga baprocédure ya divorce, procédure ya divorce. Oui, bon, nga mpe nazwi ba mobali okomema nga na poto. Ntango kosalela ye vidéo, bango batikaka batelefone, bo batikaka batelefone kaka basi te. Bango bazwaka nde bapubliaka bato. Bo batikaka batelefone mpo basi bapublie bango, mpo bango azalaka bongo te. Natikaki telefone, mwasi na ngai nde apubliaki mwana. Ngai nde nazalaka boye, nakowela mobali mpo na motu te, nakoki kobebana na ndeko na nga mpo na mobali te. Na comprendre eza mabe de deux. Ndenge mpe naza boye, nakosalela mobali film porno te na telefone, natindela ye. Donc c'est que kolinga na nga te. Mpo soki oza na posa na nga, mwasi yo oyo olingi Tania, oyo ozokonte na ye lobi aza mama bana yo, okosesa babetise wana te. Te, bakoma pa tindelo mwa $100, fo lakise mwa moto ya libele wana, abengi na video: "Bebe, na soif, bebe, lobi na lobi na kozwa mbongo na hotelo $100, namona ata mwa libele, mona ata mwa nini." Yo mpe so palpite 100 wana otindi. Ale jour mosusu amatisi, elo ekomi 300: "Lakisanga ata mwa nini, kitisaka mwa slip, namona kaka." Non, osala yango te, Tani. Ye soki bobolango masani bafilm ya porno, ye asala na ngai na kosala yango te. Mpo $100 nasimba na $100, nasimba da $100, mpo soki nalelisaka be: "Allo, Fortuna, vrai chéri, eza nde nini, mwana mama dese, yaka kolia." Naka complexe te na mibala poto. Merci, Bendo. Tobetaka lisolo ya baactrice te, tobeta mpe lisolo ya baacteur. Bagarçon ya théâtre bakomi trop bapédé, bakoti trop kisi, et puis basi bakoti sikoyo kisi mpo basi ya poto bayo babala bango, tandis que na King awa baza na babasi oyo babotabota bavi na bango awa. Olinga yango to ozwa yango te, so bapesi yo eteke collègue na yo ya mosala. Epesanga donc basi na mibali presque baza na moko ndenge moko. Nyonso mpa basi, basi baza bafaible, bafille ya théâtre baléger moko, nayebi te. Mosusu asalaki ndumba na ndako na bango, alembiki ndumba, asali kitiele, asali kitiele, ayebi te naya kosala kitiele yango mpe na monde internet nde atiki nde mopono. Abi nasaliki ndumba mingi na mopono, nalembi na nga mopono, sikoyo naya mpenza nasala ngo mpa na théâtre bien. Nde babi na théâtre mibali bazwaka, donc nakosala bayaki ndumba na nga mpa nde na théâtre. Ebele bazwa mpona kindumba, ebe bazwa mpona koteka nzoto na bango. Miso batournage, balataka bilamba normal te. Balataka serci. Kaka serci, fo mabundi ya nsima, mabundi ya nsima kono fa tika ngo libanda. Okomituna oyo alati culotte, alati sous culotte. Mibala poto so balembi banzoto na biso, komi bakase basi balembi, okabina kokwanga échantillon, bateka bakwanga na Gambela, batika mosusu eza ya kofinika, mosusu eza échantillon. To moto otala boye te, oyo eza pembe mpona somba kwanga. Esi balembi mipende na bino ya poto, esi baye bino na kindumba na bino ya saleté ya mopono, botinango na bandako na bino mpo bozozwa mpe eloko te. Okota mpe bafille yango mpe wana oyo toyebi basaka banzondingo, otania okomonela mpa malonga te. Dubai, mama Olive amemi bango, epesi bango te, ti bakomolobaki bango bamati avion par rapport na Kasi bakeye su Dubai yango te. Bango bana mama, mama soki mama adi, soki mama adi ye kuna, bake basi bake fois déjà na Chine ti na papa, bakeye su Dubai yango ti contrat esili ti bakomeka bana mama te, bana kinga kati boni bao bana kinga kati. Biso okenda biso kinga kati te, biso bana mama te, biso totikali biso bino bana bana papa te, bana Félix Tshisekedi Tshilombo, tokoka biso nyonso ti bongo. Sikoyo eza kaka bongo ti bana mama, mama sa mikime na tata ti bo mama otala bongo so miso mpo mama se bebeli bango. Te, bakomaka so mobala poto ayepana e nga mata avion, olengisanga nani wana eloko te, mwasi amata avion te. Bakoma osala baconcurrence mo ya bongo. Bakosala baconcurrence na bande, bo bakendaka bakoli, bango bakendaka nde bakoli te, kaka bakoli en vrac, batie bino na koli, batie bino na conteneur, babino esika mwasi bozali. Bangombe. Mpo bazokengela bino kaka da boza kaka boye na bango kaka mpo bokokima te. Na mibali ya théâtre, mibali ya théâtre kuza, bafille ya théâtre, nakolo bamibali ya théâtre baza mona na chance, nazomona bazobala, bazokende poto. Bazobala te, bazobala bango, olandela mama. Bazobala bango, bakende bapoto. Donc mibali ya théâtre na bafille ya théâtre, mpo na ngai mwa mibali ya théâtre bazali quand même Bakisi na bango esimba. Te, ya basi baza na bakisi, bokei te. Mpo wani ya mibali nde baza sérieux ke ya basi, mpo mibali, mibali basi bazobala bango bapoto te, ebele babali bango, ebele baza na bapoto. Mais ya bafille, basuccès yango bazosalela yango kaka awa, ezosilisa mpe kaka awa. Malgré basuccès na bango, mibali bazobala bango te, bazobengisa bango te. Mama, bongo tosali mama sukola, sukola ngai. Donc moso bake baosukola trop, baza kosukola, baza kosukola, baza kosukola, baza kosukola. Yo komona oza motu nzo de chance nyonso esili. Nganga apesaka motu chance te, nganga azwaka chance oyo Nzambe akela yo nango. Exemple, kaka Nzambe abe nanga bendo okobonga, yo kozwa vie na 2019, mais so nga pressé na ngai na 2018, 2017 te, nakeyeba nganga basukola nga. Kaka chance na nga 2019 wana, nganga azwi yango, apesi nga yango. Ale nga nakangi poto, mibali nyonso ya poto ya nga. Ntango nakoma na 2019, oka mpenza ko nalati yombo. Oka ba moto amona ko te, eloko te, bazwi mpenza ko, bazwi ba, malédiction nyonso balati yo ba, mobali akomona te. Yo soki oza mwasi, mais olati masque de vieillesse. Donc bandeko nga botika vie ya kisi. Nzambe asalaka na ye, Tania, Nzambe asalaka. Nzambe asalaka. Ya Nzambe okozala l'aise. Mais ya bango tala bakomi balele. Ba barbara na balele. Science oyo bazokota ezokobisa bango balele la ba lesbienne. Kilele ba lesbienne na ba PD. Kasi ya science boka ekota ti. Banganga nganga tala bite Tania. Oui, osenga succès mais faut komaka lele. Ba maison na bango kosa ba lele ti. Na ba PD ba maison na bango ti. Biso koza mobali, moninga mobali na banda ozwa yo. Oka ndeni. Isalo ndeni nini? Eh, ata nzambe akelo osepela te. Yo akeli yo mobali. Yo mobali olinga mwasi, yo moninga mobali akomi kolinga yo bokushaka ne na sima. Kuna kindoki te Tania. Pona poto. Eh? Na basi na yo mwasi okomi no lesbienne komona moninga mwasi aleka te. Nga komi yanga kobanga ki copine bato bata théâtre. Ah eloki copine benjoka ya sepela okoma ndi mobali akoma mwasi mobali yo koma mwasi na ye. Nga koma ko éviter na bango. Eh ah bon? Neti banani? Na banga na bango. Ba bato kotanga yo yebi meli yango te. Te batanga ra mpe ja. Batanga bango te bango ba mi ba pede bo yo be ba lesbienne na loba na bata tele bele. Na ba pede wana oloba yo yebi bango tanga na kombo te pardon. Bendo lelo so mdalola na yo neti vie na ngai Emmanuel Fernandez na kati Allemagne na Hollande fi na Claude Lukeba Kondo ba bien fi oyo aza vraiment na ba fi ya théâtre na mono nde fi oyo aza pena différent hein elobi na ngata famille elobi na ngata Fally Ipupa Elmara alobi basi ya pembe baza ebele mais pas comme hein un tel moi pe ah na sepele tanya aigle na sepele na bendo numéro na ye na bala ye est-ce que osepe o quoi accepter libala parce que ba misusu ba rata po ba tiaka ki star na bango. Ngai nde naza aboye nalinga ba vente te Tania. Tozokola vie, tozokende liboso, tozozonga nsima te. Naza na mwana nga ma fille ya moi aza na 11 ans, aza mwana mwasi. Ngai fo nazala exemplaire pa mwana nga. O comprendre? Po soki nga naza exemplaire te, mwana nga otala déjà nga mama na ye. O comprendre? Tango mwana nga tango akopusa akomi kosala makambo kosepelisa nga, tango nalogangela ba te ma Blandine to ma Bendo, nalandi yo mpo osalaka yango. Mwana nga azalaka exemplaire mpo na mwana ngai. O comprendre? Ngai nalingaka na nga ba relation ya ba aventure te. Bana ya poto mingi baza na ba aventurier. Soki okoyela longa ba aventure na yo, en tout cas ngai en tout cas va na yo kilo luka basi oyo bosala bo aventure, oyo basala ba video ya mitakala. Soki na olingi ngai naza mwasi il faut na bala. Ngai na otala te mpo natala nasala théâtre. Valeur ya mwasi ezala na libala, valeur ya moto nyonso Tania. Okozala présidente ya république ko, okozala directeur na compagnie moko songolo, okozala femme d'affaires. Soki oza na mobali te Tania, oza na valeur te. Ata oza obali mobali ya moto ya pusu, tango kaka il suffit kaka honorer yo Tania ko madame. Olongwe ma demoiselle, apesi yo valeur na miso ya bato. Moi soki ozala na mbongo, soki babali yo te, babengaka nani? Babengi madame te, babengi ma demoiselle. Mais moto oyo babengi madame, po bazopesa déjà valeur. O comprendre? Ngai nakoboya libala te. Ngai oyo nazala na succès, nazala na nini, libala eza libala. Libala eza libala. Ata pe balobi yango mobali akolongwa, mobali akokite pe mwasi akokite pe bokoma motu moko. Nga tuka nga mpona libala, nga atalaki théâtre te, soki ndeni nga na théâtre na yo encore mosala. Comprendre? Na ye yango te mpona luka mibali, na ye yango na ndenge kindumba te, mpona osala kindumba na théâtre te. Eza pension na nga, eza mosala oyo nga nalingaka na préféra na osala na ndenge ya mosala, na ndenge ya kindumba te. Ntango olingi, soki olingi ngai, naza mwasi fo balinga ngai, mais na kotala relation oyo okomemela ngai. Soki olingi na relation oyo ya loyenge ezanga ntina, en tout cas, olinga te, bala loti lobi. Merci, merci cher internaute, bino ba bozolanda biso partout dans le monde. Donc tokomi vraiment na suka ya tranche na biso oyo ezalaki bongo présenté par Tania Mboyo, l'aigle jaune de la presse congolaise. Mingi mingi bo s'abonner na Bonganya Media. Eh, Joël Lutula d'Angola, balobi aigle d'Angola, babi yo nde journaliste canon na kati ya Luanda. Ye moko Glody, hein, Glody Yani, le jeune pato, balobi boza vraiment mo ebele, Swel Mambo Congo. Suisse Assistance. Babi bana Suisse, bosala mwa ONG neti vie na nga Swel Mambo asali mpo na koyede ba Congolais, esalaka mwa bien. Vie na nga Claude Lukeba Kono, Emmanuel Fernandez. Bendo tokomi vraiment na suka ya tranche na biso. Conseil mpo na ba consoeurs na yo ou ba collègues na yo de travail, conseil mpo na ba bato bazolanda yo na vie na bango ya kindumba, vie ya bakisi, théâtre ebebi, bakomi na vie moko ya théâtre, donc tozokoka lisusu kocomprendre bango te. Conseil na yo mpona bandeko na yo ya basi? Nakopesa na bino na bandeko na nga basi bacomédienne, nganga apesaka motu te. Nganga so apesi yo na gauche, akobotola yango na droite. Vie ya kisi, vie ya kibonganga eza vie moko mokuse, ekimema mosika te. En tout cas, Nzambe asalaka na ye. Bongo nyonso basala théâtre, bakenda, basi retrouver na poto, basimbaka kisi te. Nyonso basambelaka Nzambe. Mosusu asala na ye mpe, asambela na ye mpe te, Nzambe asala ye ka ngolu. Ebele yango mpe toyebi, baza na basuccès, baza na bakisi. Nzambe alimbisa ngai, baboti te, babali te, baza kaka toza na bango awa malgré basuccès na bango wana, mais mwana te, libala te. Soyebisanga ntina, ntina ya kisi yango eza mosala nango nini? Donc kisi yango osimbi mpo koma noka lesbienne, eske nde kokota, eske okotaki osimba kisi, bakomisi yo lesbienne, osali nini? Naki na bandeko na nga mibali, mwasi alingaki na poto, alingaki na kisi te. Boti kotiela basi, basi na poto bakasa na lolemo nyonso koloba nefo asala. Soki abi 3000, 3000, soki abi 2000, 2000, soki abi 1000, 1000, omona bakopesa ba motema moko ya moto. Donc il faut aya kaka kili, aya kobala kaka mobali wana. Nga nayebi basi mibali babalaka basi, yebi soki mini mibasi bakobala mibali wana, ezodépendre na bango mo. Me botika vie ya kisi. Vie ya kisi eza nzela ya mokuse. Toyebi vie ya kisi ndenge emema bato mosusu, emema mosusu na bamaboma, emema bato na eloko te, malgré mpe bakisi yango bosimbaka mpe wana. Moto azotonga mpe ndako, namoni te moto, bato mpe mutuka, mutuka lo mpe ekotuta, nokufi na yo. Ebele mpe toomata bango bamoto express ya bamoto. Biso nyonso mpona kopesa bambote, napesi mbote na leki ya moto forte na vrai chéri mosa fiston la cible aka na Suisse, na Genève. Anazoloba mpona leki nango noko bien moko nayebi te, maman chéri Pierre Tiluswa, motema bato ya Lidio Bolombo, mama chéri kaka nde tosola wana kaka. Mpona numéro na ngai, plus 243 09 95 46 64 84. Mpona kobandela, plus 243, plus 243 09 95. Plus 243 9 déjà, parce que 09 95 46 64 84. Napesi Dimitri Bongania, le grand réalisateur. En tout cas, yo nde makambo. Dimitri Bongania, ye nde makambo, makambo. Coach Bengangu tayebi kocoacher te, donc Dimitri Bongania nde yebi kocoacher. Merci na opetani. Merci beaucoup, merci à tous les chers internautes. Bazui vraiment temps kolanda le clan des stars lelo ezaki bongo présenté par Tanya Mboyo, l'aigle légende de la presse congolaise. Wana na yambeli bino Blandine Bendo, hein, bato bayoki, bato balandi biso, je ne sais pas oya mabe bozwa te, mais ya malamu bomeka mpe koattirer yango et esala bien. Merci na vie na ngai Claude Lukeba Kweno, l'homme de jugement par défaut, vie na nga Suel Mambo na kati ya Suisse. Balobi bana Suisse nde makambo par rapport à 2019, hein? Mingi mingi eza kaka bana Suisse. Ye moko Emmanuel Fernandez, le big boss, le patron, ma patron, ma papouche, ah, Emmanuel Fernandez na kati ya Allemagne umela. Donc Joël Lutula d'Angola, balobi aigle d'Angola, de la, eh, aigle de la presse d'Angola. Donc babi yo nde makambo na kati ya Luanda. Joël Lutula, Glodi Yani, salon kaka nde boyokana ye na Lutula po par rapport à par rapport quoi, masolo ezala bien. Dora Ngolo, femme d'affaires poto na poto. Donc tokomi vraiment na suka ya tranche na biso. Tokutani à la prochaine, bye bye.